J.I. Easter Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.
espada ya Iniesta. Andando, oye, oye, andando, oye. Ya papá Simo, Iman, Yanga, oye, Musa, Olinga, Olinga, te, Kutke, Kut, Ye, Kaka, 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 Ye, Nava cadeau d'antinza, animation, en tout cas, c'est que nous avons dit, mon limo azali. Azali de azali de. Azali de moi. Donc, mon liam, voilà, tout en est zengo, zambé azali, ça n'est pas toujours qu'il y a. Ma camonion, je vais voir ici, car on voit bon là. Vous êtes de l'homme misé, ah, Kolowana na zotala, ndiye gozalela. Sugu ye na reta na feswa na place gozala te. Boye te? Boye papa. Boye te, mokini mobimba. Nazara motona. Bino gozala ndi? Bine kuta papa. Gofutaki kafi ya ki mundim? Bine kuta. Gofutusimbo? Bine kuta. Le premier est posé. Bon, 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 Retare za la te. Oso to zali kotanga. To tie like pa na bino. Papa ni sango ya nani? Ya ni mosa. Oh, te zala kate. Ezali. Ngamba papa. Ni kote. Pona bongo biso. Pona bongo biso to zane sevo mi. To zina biso. Pamba tele kambo ezali ya munene. O ezali bozala biso ya kitoko. O yo mwae to. Toko lo bila ya mwoka kakuti to longi mize. Na 21. Tango bayaki Luya loya bamindele, indis basoda, baya okangata jansi mokimba. Bapige, biloko niyo seza la keyao. Batu baliki, ah, biloko na biso ekei. Siko toko sana ndeye, toko mena mpasi. Reponsi ya tata si mokimba mo. Te, oye kei, eta eloko te. Oiza boya di boso na munoko kongo aloka ki sanzo. Oiza sanzo. Yo koro bate. Yo tuni. Sanzo laksi. Kimvuama papa bomengo. Ah. Oh, no, bomengo. Ongola ya bomengo ezali wa. Awa. Pour vous dire la 21 et 100 jours. C'est ça qui est loin. Donc, l'activité, vous êtes toujours pour ça là. Pas toujours pour qu'un délicat pour les amis. Vous voyez, hein? Quand vous commencez ma langue, papa d'Angé d'a dit que, ah, bah, non. Tout ça, la nuance. Vous parlez à la binoté. Et là, on a vu les amis à Moutalaka. Alo baka biya, alo baka te. Alo baka. Vos batu moutous ba alo baki ni? Ah, papa. Na moutela kate, niya wa bata. Alo baka biya, alo baka te. Alo baka. Alo baka. Ya, alo baka te. Niya wa, oya piso ye, ako mata te. Ako mata? Ako mata.
tate. Ango mata te. Eza ya biso. Ina balobaki. Oyo balekaka liboso bazwaka combien? Enka. Bongo biso liboso bazwa combien? Wata. Yango te to bunda nango eh? Ruaka. Yasir, eh? Bine. Mondele să avea la casă. Papa Mundele ye muta sale makambo nyonso timu ko malelo baseka kabiso balobakete mutu mwindo ozana likambo yoko la kisangaite elamba o lati lokola papa ndiko lati wana na mikro simbi azosakana na biso alobiete loko na yo moko ezate wana yangwana Mundele incarna ye wana asazwa yambaloyo ezali 3/4 ya mutu mwindu donc Mundele asazwa asuka ta wana to lakise nanu ba numero mikoloyo na mandombe me ezala bindele pe basalisa ka tata simo kimba Mindele wana papa, o basalisa ki tata simo kimba ezali pembe, me milimu na bango, ezali ya mutu mwindu. Baza na sima ya tata simo kimba. Me kombo na ye zama? Kombo na ye? Mundele, ata. Ah. Voilà. Bande kukoko basalisa ki aza mundele tombe. Donc aza sima, motema ne nyos, makaniside nyos, ezali na tata simo kimba ngu, ya zali leader ya batu mwindu, Donc Mindele wana mposo kaka. Mais sinon baza batu mwindu kaka. Na milimu na baka. Mindele uya liboso ya rupaka ke. Ah, Simo Kimbangu. Azali nzambe mwini mosanzu. Nani wati? Mokini na ye wati? Mboka na ye. Ye ya nibade. Petete ya liboso forsike. Forsike. Comment allez-vous pour ça? Chômeur. Gilles Chômeur. Ah, Gilles Chômeur. Alors, vous avez dit? Alors, les Belges. Bon, il y a trois carrés. Deux carrés. Qui m'a dit, vous voyez? Qui m'a dit, vous voyez? Les campos alliés à papa, tout le monde passe mingi tata na biso. Tout le monde passe mingi to leli. Fimbu wana biso batu tozako zwango biso batu mwindu. Ya solo ba avoka wana bazaki ba avoka na biso okoko senga ta avoka Mundele aya kolobela yo bajua ki role na bango koma avoka metumba tozali na yango Mundele na mutu mwindu donc lelo yo papa si toza kolelawa mutu mwindu azonga na esika na ya liboso Mundele sa zui mwanda mbo bapesa ki enka asali bisala sala na kotumbo la batu na tamu supe azobo ya neke nzamba asali pe Sikoyo biso papa toleni, 3/4 papa zonga ka ile sika wana. Eza ya mutu mwindu kwa batinda kayote. Bajano ye! Batu wana bazaka bavoka na biso. Toko benga bango bolo bela biso. Lokola na tango ya hende pandasi. Toko benga ki mundele. Metango azuki mbega na ye akei. Kimba gizo ye! Emeto bia, emeto! Mutu mwindu akolonga bia kolonga te. Mutu mwindo akosonga na esika liboso to akosonga te papa etumba kanisa etumba ya fourmi rouge na fourmi noir esika totongi carte d'afrique mutu alongaki fourmi noir akati kati kati bango batikali biteni alors papa koloba na biso mwaeza etembokisa kaka papa ye oyo asaisaka nzambe azwaka mapambo Vamos a ver la pampa. Ninge ta papa. Mokonzi ya papa Simo Kimbangu za mokonzi ya vengeance te. Oya kotia mundele mupanzi. Tellement que différence ezali mutu mwindo kozonga na esika na ye.
nde yango to kutambusa mukili mobimba kamba no mundela kwa kwawa azali tata muwa nikamba ngweza lakindegene tata kimbango alivi apa prayer kende namona mama namona bana tangu mama kena kena malati yenso da malamu malati ya zaki nao akene na matari bati na yena mpoto aboy balubi chauffeur azali mtu mwindi yangu wana treni zo kende te mundele akoti ati ekenda te olingi nini alubi kuna makamu na bangu esila ndenge dodo sara decision wa mundele ashi azwa oyo ya lopoto mwindo babongole tre na nzila ya Kinshasa tre ya kenda te bongo lingi nini na lingi na mwana mama na bana soko bagi nga na sare remise repise na bango nde na ke yango wana bayaki kuzwa mama na bana mama azalaki na bibon na liboko epimi eteli ntango bakumi wana batini mama na hopital mpo docteur apasura bibon alongula mafina docteur alobi mobale na yo sazali nzambe ngai na ya kopasura yo nasimba nzoto na yo so mobale na yo nzambe alongola abimi na ye ake deuxième tour ayite troisième tour na 01 abe mbuda munda abimi mama mwilo boni tozomona na te bande oye alobi tala liboko balobi so mobale na yo nzambe alongola abeti yango pa elimwe na ntongo mundela ya na bisturi apasura mama ayikokuta mama avandi oh mwilo na ye mpona trete yo mama alobi kasi yo olobaki mobale na yo nzambe alongola mobale na yo asi akosi alongola ayayaya nani atini mbango na hopitale na ngai ana basolda nyonso bazali na gari na kasio basolda balobi biso tokengelaka porte funguli ekendaka na yo bongo biso tokota na kasio yo muntu kokota mpo funguli ekendaka na yo yango wana balambaki tona mafuta basikisa ye ntango babwaki ye bayoki na hopital me na zando azokoteya mayele na bango esili yango wana batiaki abenge mama apesi ya ye programe tetetete muntu mosusu azala te mama ye moko bana mpe muntu na muntu na ye maloba ntango asilisi yango wana bayikotia ye na trei nzela te Kinshasa na Kinshasa ndenge nalobaki balobe efu toboma yeka bameme ye na lutendele babeti minduki esimba te bakamati tonoyo ya balo monene wana ale bakangi ye bashene maboko makulu bakotisi basode yango bakangi shene na libanga bakangi shene na tono bakitisi na mai kuna ntango akiti quelques minutes bango babandi kosolola ya abe bamoni pa bimiri bolo likolo ya mai ye wana azokalisa Brazzaville akene na boko bango bafukami balobe tondimi tozali nzambe tonga abaloki alobe ah patron na ngai ye wana atelemi na bino soki ye azalaka na bino elongo te mbele nake ayi kozonga yango wana banakokisa bazongi Kinshasa alimwi ate komona na Kinkole basango bakotala na ndako nzambe bato ebele lisusu te babandi komituna mikolo oyo na ntongo na mpuba bato na ndako nzambe te o bato bazokende Kinkole kimbango akumi kuna batini mundele mundele ake fuli ya bato eleki mingi bon awu watokosala boni alobi nakosa malari okumba ngai na brancard mpo tokuma pere na ye nokinoki bayi bati muntu malari yango wana ntango bakomaki na mundele pre babeti kumi bale ya fizile na likolo mpo babangisa bato bapanzana baziye bazongisi ye na Kinshasa nde bayiko mama mikala moni mbuta muntu azotambula ntulu mpamba mabe na mafu ata akuboma baboma ngai atokosumila ye semi ayokopesa ye yango malobe kopima kasi yango wana por franki bilamba akomi kuna bati ye na train train ememi ye ntango akomi na katanga
avant quand on a caché ba moniye na sokoto na bere na épée à trois tranchants ntango a kongoza mimpono ko kota na kaso biloko wani limwe e kei na likolo yango wano ba mona kino ko sekwa na ye abimaki ka poral na sokoto akeboza mukana na ye babatulake na parke ntango akeboza mukana na ye abimi na mpete ka poral mundele azye bakota ni o buko yo to botole kina gimbango yo lo porelo koko zwa yango kwa nini abotole yango misabe kumi zomi zomi na ya miko na makolo mundele abangi azongisi yango tango azongisi yango kleron ezalaki basa lankete na bandago nyoso ba soldat 3 jours ye abimi ayiko chitawa na lion pete yon lupi ngayi moko muto na zi bible botika ba soldat libre yango wana batiki ba soldat libre te bosala jesusu angankete te ntina wana le yon pete yon akendaki avant te awa asekwi toko koga ye jesusu te ye alimwe na wana bino maswa ye akwezwa bino maswa yon limu ba kwezwa te kono bango bakendaki ba mosusu ba bazongi kamukiri yango wana pesi ordre na mundele bango zungisa moko na moko nde baya bamaswa kozonga koya kofungula nde ngai ntango bauti na eke kuna na biso bakenda bayo kofungula bandako zambe nazalaki koyekola kamion mwana mwasi akufaki na 3 jours yakogota ataoya babomaki mwana mwasi balobi atabome moko akoyeba te likambo na biso balobi ngai nazali na kati ntango totambola batata balobi wana baza koloba kamwanao na bisoeoli bino bozotongisa biso komema biso na mposa ya masanga na biso ntango tokome na mpena na pa il y a 7 ans, il y a 7 ans, nzambe na biso kimbangu alongi lobi kotonga mboka kofungola bandako nzambe okokanga bino lisusu te ngana sina longi este west nord sud pesa me ngundu okotikala moko mokonzi moko liloba moko toyi kofungola bandako nzambe oyo nazalaki na moda ya saint christophe yokomema kamion nakiri bokota abimisi na bwake yango kondima na ngai nde wana maki akoti toyi kotonga bandako nzambe toyi kotonga badispensaire nde bomona lingumba ekumi batata na bamama bwaka bwaka oyo eza koya libanga oyo ezalaki na porte ntango bati libanga libanga wana asi apikuli yango porte efungwami soko ozali na mwa basinga mwabikile ozokozwa bapapie bokomi nkumbu ya mwana kotibai mpo azala lokola mbwana yo bino mama bozokokenda esika bazokosukola bibembe kozwa mai mpo zambela mobale alinda kaka yo tubiloko nyonso na rosepoi enkankar ros cretien pharmacie enkankar baloso na yukoyuka na nkumbu loso obwaka yango Nous avons l'ordre de commencer à l'écoute. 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 Nous avons l'ordre de commencer à l'écoute.
ayiko kuti makuna na ngombe kinsuka mamaki wa salomari azwaki letre jema kwa lubi letre ngayi mbango na tungi na mkiri na ngayi ebali na yuko siri sa musala na tikaki ngayi mkuzi chibaoti oyu abichi saki na mpoto kuna na jemi sa sadrak mesa kia bedene ngayi mkiri afriki mkiri mpimba yangu wana na tinja ya kibi longane changane yangendo kuntima kula balungi lopoto mwendo zinzila na yuko chiku msala na te loze sata awana mochiri ndenge na banya na lola ngai merike sede ntino Yerusalem kupe nga ye ntino ya Yerusalem ntango na lungu kumwa profet ntene mewoyo boshimba yango mokuwa Yerusalem kuna wako tomona ntete meba nga ya mwana lupangu njeje lipuzi wana njeko baku ya kuzwa hawa njeto yuko mwani wana mwana makinisi eze mkumba mwana kia uwezo bima njeje batibelefe ntawu mkumbe zoko panza na mkiri mwabimba jangonu mwana kia zoko bimba njeje awa asia kukisi kondina tozo sila kaka diluba nzambe bima kene mkiri mbimba makamu nyoto ipo angu yote 25 me na pesa chiki mwako ye me mkunzi abule ya mtanga na konferansi asamble wanani president azalaki kutangu sabiki mbola awo na Kongo mbuta mandu ekeme ya Brazzaville Mbuta, evangili ya Bibili Sente, jaraki sekrete, ndeto sangana ki. Tutu, nzile chomona na te. Tuweje mjuu, nisi bango, ngana keko lala, mutu yo. Tikili bine kesho mibale. Sumi jiso, abuta mati machombe, boshi televenteng de sa. Mesela bu da dünyanın açılması gayet verse doysambe sefu eğer sefu abe bizi tutunu baklas baba amati baklas abe wana ya ya sen muate wana nitamu baba dare spiritüel mfumambanda ndi abenga ndi abenga kibisu apesa kibisu mba wana ntango watikali ya lube ya pose ba kesyo mibare ya makasi kula nano korepondre yangu wana mbuta uwa ya tuko tobula bibon tobula bibon jangi alubi alubi solo doki tutana bible awa na liku balubi tanga yotuba maria sorole na angelo bango tanga motu dari septembre ndege nini mwezi zimi na septembre novembre decembre ati machome yangu moro yangu yangu buda umba afungule nzira galangizi bayuko zwa septembre le 25 mai intact yangai kala batia kante toko no kutu kutu na mungu da mungu alubi abedu mbwa te minya reponda pesachi ya mwana papa makamu ya yo kutubazo kulanda yo baso solite ya mwana oli kutubana na yo kumisabisi na bilaka na mpungu ya tatu mbalimu santu amen tamabok kato na yebaka ye na na kikwiti tuzaki na papa mpalo tuzaki na ye tuzaki na ye ni makambo ye kukwea na ikyo na yukuta ye na makopa
oyo koyaki na yo